Je m'appelle maboko ya Nzambe, je m'appelle maboko ya Nzambe, je m'appelle champion local, maboko ya Nzambe. Kaka ndenge na biso tosololaka mikolo nyonso na émission na biso, nous voulons savoir. Émission erataka jamais, jamais na bandako na bino. Mpo na bino nde botinda ngai naya koluka bacatcheurs, nasola na bango. Yango naye lisusu koluka bacatcheurs. Nayebi ke mikolo esali baémission mwa mawa mawa mingi, mpona tozalaki na DVD. Nalakaki bino boye, nakotourner na bacatcheurs mosusu te so natourner na bagouverneur ya ville ya Kinshasa te, mpo bango nde basimbi ville ya Kinshasa. Nabai nakotourner na gouverneur Migolba, mpe nakotourner na gouverneur Mazo Mazo, mpo bango nde bakolo ville ya Kinshasa. Yoka, eza ezala kuna te, ekóma nango da koto. Donc avant na banda émission, napesa mwa mbote na baoyo basunga champion lokali, lokola le seul partenaire ya Nous voulons savoir, mutu moko oyo asalaka bacaméra oyo ya bomona image oyo, eza vie nanga Prosper Bakini. Moto andimaka ke non, champion lokali esomba kepi caméra ya toza na besoin boye ebele ebele, bapartenaire ya Nous voulons savoir. En tout cas, vie nanga Prosper Bakini yo yango oyo nde mwana babike non, mutu mosusu akotaka, babaki petit na ngai ebenganga, belaka vie na yo, matose ekoyaka, mwa chapeau, mwa nini ekoyaka. Vie na nga Basile Pindimuke, babi ye nde aza babengaka ye nani na Dallas kuna, babengaki ambassadeur de Dallas. Basile Pindimuke, ambassadeur de Dallas. Ebongo mama Wivine Bakine, mama Wivine Bakine, maire de Dallas, toujours de Dallas kuna ekangi masolo. Vie Prosper Bakine, mama mwana Dallas atongo sans côté, Basile Pindimuke, gouverneur de Dallas, et puis mama Wivine Bakine, maire de Dallas. Nde mwana bi Chanel Bakine mpe Brunette Elonzoka Mbo, ah, Brunette Elonzoka Mbo. Koto ozali yango wana, nabwaki président Abdon Etina, moto ya bato, président Abdon Etina, moto ya bato. Biso tu na nsima ya parti ya président Abdon Etina, ekosala biso bien makasi. Vie na nga Eric Tola, vie na nga Eric Tola yo yango mpe nabosa te bongo kobwaka vie na nga Gilbert Nzenza, vie Gilbert Nzenza, ah, mon vieux propre. Donc batika yo, babi moto apesaka gauche droite emona te. Vraiment yo yango na bande mission na kobwaka mabanga mosusu na nsima mpo yo bongo osiliki. Mbote, champion de Kinshasa. Mbote na yo. Gouverneur de la ville de Kinshasa. Ouais, Mazo Mazo. Mazo Mazo, six fois champion. Ouais. Plus un. Azalaka cinq fois. Aye abeti oyo obetaka na moto ya province nini wana? Oyo Bandundu. Ya Bandundu, ekomi six fois. Après aye aclôturé plus un, gouverneur de ville de Kinshasa. Gouverneur, boni santé? Bofandaki yo bino nyonso banda vie akufaki, bolobaka lisusu te, kimia boye ndenge nini? Oyo na susu makasi. Talaka, aza icône. Ndingo moto na ngenge. Sole tokomi boye mpo na ye, tokoma boye mpo na ye, tous les catcheurs. Toza na susu makasi ya kolela ye na bapaya bayaki yaki, bauti Mbuji-Mayi, bauti Angola, misusu Babrazzaville, namoni mpe France atindaki bato donc. Kote nyonso nde yango aza na susu makasi ya kunda icône ti to ekunda ye. Gouverneur de ville de Kinshasa, miracle nini to effort nini bosalaki mpona tomona président de République aya vraiment, hein? Bakufa na bango ayaka te, mais nde bosali mo effort moko boye na ville ya Kinshasa mpo président aya, miracle nini bosalaki? Bon, président ndenge aza, nayebaka biso nyonso po mingi bakanisaka koka bajoueur kaka bajudoka ndongo ayebaka, ayeba edingo ya moto na ngenge icône, asala mpe mingi mpo na ye. Yango wana fallait kaka azala, yango epesaki valeur makasi. En tout cas, félicitation Fatshi Béton, epesaki makasi ampleur kitoko. Sans oublier notre ministre Didier Bidimbu, hein? Mpona oyebika ya ministre ya nini quoi. Donc bino nde bosalaki baeffort ke bobengabenga président, ke no président, moto biso moko akufi awa. Président atala, babi te, nga mpe nazalaka fan edingwe, namonana kaka wana. Sikoyo de Kinshasa, tobetana biso moke, tostopaka mwa makambo ebele mpona tomonaki mpona akufaki. Lelo so babi ba de Kinshasa, Migol baza na de Kinshasa, mais aza ya technique, yo nde oza ya fétiche, yo nde okoyeba masolo yango bien, parce que edingo akufi awa, toza nano lisolo edingo, tokota makambo mosusu nsima. Edingo akufi awa et puis atiki bankisi oyo tokaki bato be balobaki ntango akufi, bato be nga nde nakozwa, nga nde bakotikela, nga nde boye. Lelo sikoyo edingwe akufi, tomoni mpe kote cérémonie esalami te, eloko te, silence, nini kaka? Bon, edingo akufi mpona bankisi na ye. Bon, ezali kisi te, nkisi. Ezali nkisi. Nkisi. Mwasi na ye azali, mwana ye azali, eza makambo ya famille na ye nde akopesa. Soki mwasi mpe akopesa mwana na ye, ezali ye wana ya bango wana, etalinga. Leto ba edingo atravaka na mwasi nde depuis kala. Bana kala. Moso akende azala solo ngobeta mwasi na beti ba Delvi. Azala na ye mutu na ye. Secret na ye pena bien bien. Ah, de bato baolo baloba biloba ya bapapa pamba. Te, ezali bango na makiliba. Ah, na makiliba na mwana na ye, etali bango mibale. Etali bango mibale wana makambo na biso te de. Obi okati nga souffle. Ndenge na tuna ba question ebele mais. Ya dingo wana etali ngai te. Ah, etali. Eza bongo. Mais pe gouverneur fa batikela mwa ndambo ya nkisi. Te, ngai aza makambo na ebele. Yeba ba quartier nyonso bakufa, ba Olivier Bakimbangu maître na ngai, ba kasi kasi ba quartier nyonso bazalaki na mwa biloko tu, ngai mo nazwaka yango. Oh, de na ntango boye ozo bakisa bato. Kasi ngai nde nazalaka wana cérémonie nyonso mazo mazo. Oh. Ozomona te lokola sikoyo na bimi champion de Kinshasa, sikoyo nalingi kobunda po sikoyo liboso wana obunda te, sikoyo nde nakomi kobunda. Oh. Liboso ya nani okolingama bitumba te, so obeti ozwi champion, obetaki to ozwaki kaka? Nabetaki. Oh. Bazwaka te. So omona moto auti na ndako na ye mpe osati, bazwaka te. Obetaki? Nabetaki, nazwa yango. Nabetaki super na nguluma ko. Obetaki nani? China Rambo ko, yango nazwa ceinture oyo. Ah bon, wana makambo na bango. Abetaki China Rambo, donc ceinture, donc wana makambo na bango. Mais ata maître Mazomazo soki otala nga na kanda. Mpo ndenge biyo olobela moko ozokota boye boye, nayebi soki mona abetaki ye nde nazwi ceinture oyo. Mpo bato mosusu balobi yo te atikelaki yo. Atikeli ngai nga na ndako, atikeli ngai lokola fufu nalia. Eza ndenge tomataki na ringe, bebe eyindi, nasali basemo na mankisi makasi mpe nabotoli na minute ya tiaki. Azalaki sire ye nde anégligaki adversaire, amonaki kaka ngai lokola nabundi bakomba na Mbujima, abundaki trop, abundi trop, asi mazo mazo akonga te. Soki 10 minutes ekoki, agane ngai te, napesi ceinture. Ayebaki te ke otravaillaki. Nga naza mbolo. Ntango ye alobaka bongo, nakenda nde na voyageaka, na prépare makambo na ngai. Ntango amoni bongo lokola mpe azali roi, atosi makambo na alobaki, nazwi ceinture, na gane, nazwi ceinture. Sikoyo ye atikali kaka roi ya pamba, atikali lisusu champion te. Bien sûr, bosala ironie, bosala ironie, aza roi, champion de biso baoyo bachampion de Kinshasa. Na roi na champion, différence? Nayebi te, ngai champion de Kinshasa. Mais ye kaka roi. Kota roi wana ya ye moko azwi roi, ayebi ye moma roi na ye wana, nayebi te, ça va. Oui, je m'appelle Maboka Nzambe wana ozoyoka eh maître Mazo Mazo aza vraiment souple, azoloba na ye na kimia nyonso, abi aweleli kiroi te, aweleli nini te, ye azwi kaka ceinture ya ville ya Kinshasa. Na minute oyo moto nyonso koya na Kinshasa gumbama liboso ya maître Mazo Mazo, mpo ye nde gouverneur. Soki abiki okota te. Omoni te nayambaki bacatcheur bautaki Mbujimai, nazwama bacatcheur mpo nga nde roi. Donc après kokunda Jape Dingwe, bakomi koya esika roi, faut bapesa roi maboko. Kasi ngai kolo mabele, gouverneur de la ville. Wana oza na raison. Donc eza marque yango soki naolanda nakoma champion du Congo. Ah, obeta nani? Obeta siboli teke. Ah, lokamba te, ah, lokamba tuma yo, ah ah bete bazo bato mosusu tuma yo te, moto mosusu me. Te te, oh mazo mazo yo mona kacha lelo tokolia mapa, tokolala na beka te, voza bana mike. Nayebi, mais ata yo moko sibolite aya koboma. Ye wana sibolite. Aya koboma. Ye wana tobuna ringi sime koma ba réseau boye, tobuna ringi, tokoti na bandako te. Yebisa sibolite. Sibolite, sibolite kala mingi te lokola nazoko bazopresente ceinture nanga mpona na bana kodemare bakomba. D'ailleurs soki opresente ceinture mpo bandi kolanda. Sikoyonamoni obunda no susu na bakimpaka te, okomi kaka moto basiboli. Kaka bongo nde nabeta su mwana oyo nani, postolo, postolo susu nazokana postolo. Bato akasai bakoya kosilika, postolo te, apostolo te. Postolo wana efuna beta ye. Tala, oyebi postolo? Funa beta postolo. Te, peut-être oloba postolo mosusu. Postolo ya Kasai. Oh, tata nakufa pesa bakisi yo wana. Ah. Bonga na banga nde. Bonga na banga bato mazo mazo. Yebisa postolo. Postolo nga na obeta yo na osiso carrière postolo. Nayebi postolo bien. Tala, wana mwana mwindu e. Nayebi tata na ye. Tata ne pa koka ngai te, bongo ye akoka ngai. Ah. Bana Kasai hoye. Kote baza bazongisi hoye. Nayebi bakotela ye, mais soki nga mazo mazo na boya yango. Postolo na obeta ye. Tata ne kuta koka ngai te, bongo ye. Bon, wana elobi ye nga naza kaka te. Akwese Chamara kuna soki na Jamba, abengaki Chamara wana. Samara. Samara. Ozalaki te na bembe ya icône. Magelo akwese Samara. Akwesaki ko. Akweyo akweya te. Soki kutu Magelo akwesaki ye, ebongo mazo mazo tokosuka wapi? Nayebi ekobenda polémique mpo bakotelaka ye. Ezaka bongo. Balbite nde bakotela ye to bato. Balingaka population yango problème te, population ekokotela nango mutu. Mais soki sikoyo population ekoteli eke yo oleki na makasi. Yo mpe na Kinshasa, population na Kinshasa baya bazo bazo baoleba, mais poste basaka na ye jete. Nga nayebi bien, nayebi tata ne kuta kokanga te, boya ko. Tala. Akoka te. C'est kwa na ye munene wana. Te, nga ndima yango te. Eh, ngai. Président Eric ayebi makambo nyonso. Président Eric, eh? Président Eric, président na président Eric. Président Eric otoza ya yango, donc makambo yango oyo. Na colonel Kitoko wana nde ba président na ngai. Colonel Kitoko, président Eric, ngai alinga komona ba président ya boye. Na chef avi. Basala effort. Chef avi. Batia ba mbongo bakombe bundama. Bayesamaka mpe aza na Kinshasa. Bongo kombe kasi lokola bani bakomana bani bapresente nga ceinture. Bacamarade babenga bango naye bakomona bango te. Samara, Samara, Postolo, baza na Kinshasa. Tutu Sida, baza na Kinshasa. Baza bango nyonso na Kinshasa. Baza na Kinshasa. Na municipal calamité na Moyen pe facile, omoni. Semaine okaka mbala mona ochango. Moyen facile yango wana nete ba mécène, bato bolingaka kotia ba mbongo en jeu. Ole ofutela bango su billet baya, baza déjà awa. Boteka mwa quelque chose, ye atia ceinture ya Kinshasa ekende Kasai pamba. Ye atia ceinture, botie mwa bameke, esala bien, ne fût-ce que biso mpe basongisongi ya bajournaliste tokozala kaka wana mpo atofilme tolakisa bino ke nani abeti nani. Loba nanu. Bato nanga bakozala wana, ONG Emeteza bakozala wana. Donc naotya kaka semaine oyo kaka tobanda na municipal. Olela municipal na sima na Saint Paul kaka koconfirme mpo moto abetanga aza te. Nga abetanga te, mazo apolaka te ekila. Nzembo wana eza nzembo eza nini? Mazo apolaka te ekila, mazo apolaka te ekila, esili. Wana yo wana nga so néglige ngo ozwika ozwanga likolo likolo na gane yo. Ah. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe na te wana lokamba babike no bibongisa esika ya champion Mazo Mazo oyo biloko asimbi de ya de Kinshasa. Champion Mazo, gouverneur de la ville. Gouverneur de la ville, champion Mazo Mazo, gouverneur de la ville, asimbi de ya de Kinshasa, alobi ke azobongama mpona aya kolanda likongo oyo eza na lipeka na yo. Donc nayebi te wana eza mpona siboli te, bongo mpona postolo abi batutu sida bino te, bana bino te, ayoki solo postolo abi ana susi lokola abunda dana papa na ye mbala moko akokaka ye te, abeta mwana mpo bakisi oyo bapesaki yo na bakisi oyo yo moko obakisi asiste yango carrière. Nalandaki émission na ye moko ndenge alobaki ntango akomi na deuxième monde, amonimoni bato mpe aye komona tata nazalaki na bamalo ya bamala bakisi. Donc eza bongo. Ye moko amonaki tata na bamala. Ye moko amonaki ntango bamala bakisi. Olingi oyoka sola bakisi. Mosusu asalaki yango te, ngai nalingi sikoyo namona tomata na ring agane ngai. Aganye mazo apolaka te. Ekila akokamwa. Ngai ye nayebi te, naza na koloba vraiment mingi mingi te, toteno moke lelo sikoyo champion Mazo Mazo, champion de Kinshasa, gouverneur de la ville, le guide suprême, molakisi nzela oyo aleki bango tout na minute oyo. Moko te. Donc sikoyo loba nanu, Eli akufi, olingi otia nini présentation ceinture, ba programme ya club eza ndenge nini? Programme ya club ezalaki na esengo nanu ndenge nazwi ceinture, nakomi gouverneur ya ville ya Kinshasa, mais toye komona icône aye kokufa, nde yango tofreinaki moke mpo tobanda makambo nde eza makambo ebandi. Date fixe ya combat opesi nanu te? Date nakopesa na moi semaine oyo tokoti lele le journée. Lelo toza lundi. Lundi semaine wana ba vendredi tobandi. Donc semaine wana déjà tokozwa programme na kati ya chaîne na biso, tokoya so osala émission. Tobanda mbala mo vendredi wana, kobanda semaine wana mbala mo ebandi. Vendredi, samedi, dimanche tokei na terrain Saint Paul, tobeti yango, tokei na terrain ya Saint Thérèse, tobeti lisusu mpona otambusa mpena na bunda kachi liboso na obunda talaka na nayaka koprepare kolela ceinture okanda. Nga na otala na balikala mazo mazo navanda kaka bongo nazwa. Mazo Mazo abi azosala tournoi de Tshangu nanu mpona présentation ceinture na Tshangu, na nsima akotala bino tournoi ya Kinshasa mobimba, donc akotambola na bacommune différent, mais aza na batente différent kobenga nini? Batente kani olobi? Différent. Tobandi nano na Tshangu awa, azobeta terrain municipal, ake Saint Paul, ake terrain ya 7 na Njili, après akoluka baplace mosusu, après ake na tente mosusu mpona alakisa bino nyonso ke non, ye nde gouverneur na minute oyo. Donc mutu aza te, mutu akosa bino ta ye na mwa ceinture moko bake kosalisa soki wapi wana, oyo ngai nde gouverneur, aza te. Mazo Mazo nde gouverneur. Yango nyonso. Champion catch de Kinshasa. Etala sikoyo champion du Congo boye. Osiboli te, nga azala daye na telemeli ye boye. Ah, tiko bangisa si lokamba. Onazo biso na teme déjà. Tiko lokamba mikolo alingi ne makambo te. Ah, ponga ba nzete ne zwanga te. Ah. Ah, nga ba nzete ne zwanga te, on nzete Ah. na kene rien. Ah. Ba robona pe zwanga te. Ah, tika boye. Maza polaka te. Ekila. Ah, Ah. boyoka za na fan na nga zaka bongo. Ende na nga nazaka bongo message moko ya sikopa to site na émission na biso. Bon, nga napesi kaka bafanatike nyonso boza nsima na ngai, boya kotala nde bakopresente koma na kobenga tous les champions. Tous les champions aza na ceinture na district nyonso bakozala wana. Eza komba monene ndenge ezalaka wana ya maseki te, ya mike mike na biso mpe tokolekisa bino kaka direct nde tolekisaka en direct. Bokotala yango en direct awa. Donc eza bongo yango nasengi bato nyonso bazala na komba wana. Rodrigue Mungala. Quelque mbote esala bien. Rodrigue Mungala fo ozala wana. Apesi mbote na Lorette Kabalu aza na Canada. Mama Lorette Kabalo, donc totanga te tokoloba te na Canada kuna mama Lorette Kabalo yao yango. Napesi mbote na Crispin Kabalu, Crispin Kabalu ye aza na France. Napesi mbote na mwana na ngai Espe azali na Canada. Namona suki osukisi wana aboyi kopesa mbote mpe mpo azalaka na bato tellement ebele. Soki obeyanda kopesa mbote ti lobi, ti lobi ekosila te. Boyeba kaka mazo mazo tokolia mapa mapa ya beka te. Tozali makambo ebele ya kosola na ye, mais lelo nabaki na kosola moke mpona avandi wana, bato baozelazela ebele mpo azalaka na bato tellement ebele. Andimi asala na biso mpo toza, nous voulons savoir, torataka jamais. Oui, je m'appelle Maboko Nzambe, nakomi na suka ya émission nanga koloba ke maza polaka te ekila. Donc toza na ye awa, tokosala na ye émission mpo topeya bino programme. Je crois si tokoma semaine wana déjà, balundi ya semaine wana, tokoyesa bino, topeya bino programme ya émission ya bakomba ndenge nini ekozala, kobanda jour nini ti jour nini. Nakanisa abi semaine oyo te, semaine tozobanda wana déjà tokodémarre bakomba na bino. Donc vie nanga poste bakini na Dallas yao yango oyo poste bakini. Kasi nalobi boye, vie na ngai moko Gilbert Nzenza, ye Gilbert Nzenza moto apesaka gauche droite emoni te. Ah, yao yango mpenza mpe na bosa te koba bongo. Vieri Kitola, Vieri Kitola, basalama ebele kote ozali. Vieri Kitola diekone mwana kinkole ya ntongo noko na bango tu yao yango mpe yaya na nga moko Magi Shungu, Magi Shungu yao yango mpe. Major Jérémy pa ozala Jérémy Ngolo na Mekao. Major Jérémy na Mikao, en tout cas wana na part ya maître Mazo Mazo. Na grand maître Willy. Grand maître Willy nana lisusu. Grand maître Willy commandant Lwasa. Major wana oyo auta na aéroport wana. Ye wana ozala. Ah, ye nde nani? Jérémy. Jérémy Ngolo. Ah. Ozala. Ya yango wana mpenza. Na bosa te koloba bongo vraiment vieux Basile, vieux Basile Pindimuke, Basile Pindimuke, mon vieux propre. Donc babi petit frère ya nani ya Prosper Bakine, Basile Pindimuke, babi ye nde nani ambassadeur de Dallas. Basile Pindimuke oyo yango ambassadeur de Dallas. Mpe nalobi mama Wivine Bakine, mama Wivine Bakine, mama de Dallas yao yango oyo. Donc famille Bakine mobimba grosso modo quoi. Nabosani te koba bongo vraiment nabwaki Mimi Shungu, moto ya mbongo babombaka ye te. Mimi Shungu, Emetu Kudi, Emetu Kudi. Mpe nabwaki Sephora Lifio, Sephora Lifio, yao yango oyo oseka to oseka te. Kasi direction technique na momba lokola mon DG Tite Elongi, mokonzi na ngai ya ntongo mode te Papi Fala mpe Gika N Watash de la presse congolaise. Kasi nabwaki bongo Benjamin Mosiboni, Waljo Yeyo Zike, Jonas Maza, Miranda Joseph, Diane Omoi mwana 12 ans na bangenge ya mikolo. Kasi nalobi boye, famille Eyamba Mumba mpe famille Onyango mobimba, Pasteur Bron Bomalika mpe Berger Etienne Bokopolo, mama Lili Bwele, ah, Belarmine Kamba motema ya ciao.